Pichu mangituka boyokani ya Congo. Boyokani Sika mobimba to ya Congo. Boyokani sit ya Congo. Boyokani Bisotu bana Congo. Sito yo kitoko ya bana Congo. Ah, depuis na koma kotala, déjà na koma m'informer. Kofinga te polémique et musique inde. Bonjour, bonsoir. Ça dépend à l'heure que vous aimez bien regarder votre site www.boyokani.congo. Ça dépend à mon oyo linga kasoro va na palente na kota na site wana www.boyokani.congo avec mon boss papa social couple social Picho Mangetuka motema ya mama Vava. Tous les fans il y a www.boyokani.congo, tous les fans il y a une émission mémorable avec votre humble serviteur, votre petit, votre yaya, votre leki, votre noko, votre moana, Francis Wada Cœur Plus. Moi-même je suis là en personne. Les gars de Tambola, on a vraiment bien habitué ma passe, mais ça m'a pas été collaboration à Boulot Makassi, collaboration à Boulot Makassi avec des masses et ceux qu'on a mis à des lili. Beaucoup de gens sur le monde place dans ça, mais bientôt là, vraiment, on a un bureau. On compte un bureau naïza juste tout près awa et moi quelques mètres car awa on compte un bureau naïe et invité na ngai le nabi ke boka boye ba wada loi ya minani wada cœur plus de loi zana nani wada cœur plus de loi zana maître Juba antivirus maître Juba antivirus boka boye ba maître Juba antivirus azanani maître Juba zanani maître Juba antivirus azali ne muntama kambo ya lelo a évité, a évité, Azali Nani, a évité. Avec Maître Juba antivirus, n'est au solanaye, n'est opposé ma question. Ensemble, ngai na bino bana poto, pour pesanga confiance ngai na sel la bino musala la bino, pour découvrir. Maintenant, on a vraiment émission Oyo Landango attentivement. Précisez bien émission Oyo, s'il vous plaît, vous appelez, abonnez-vous massivement parce que Marango Maître Juba Oloba est très capital pour la vie à Bino, na biso ba peuple autres aranase à moi Oyo. Et en plus, talara lore kamui singai spécialement un Juba à boy journée de la femme. Titre émission ngona Tripaker Patrick TikTok papa na Joyce, titre émission ngona M. Juba antivirus à boy journée de la femme. Point d'interrogation. Na krati ya masolone te découvrir en haut. Na profité pour on a salué ya ngai boss Picho Mangetuka papa social motema mama Vava mama social. Chief Christopher Songo. Na kata London City ya mama Gilili côté Denis Anglais papa na Lori. Fatima Kaponda Black Line na musika na kata Autriche. Bon séjour na kata Paris na kata Panama. Sandra Mobuka la patrona na Turquie. Sandra Mobuka la patrona moninga Fatima Kaponda Black Line la patrona yoyebine de Solara artiste na Azolela. Flambemba na Chicago na Champagne. Joel Mondele na Autriche. Herman Balilo na Italie. Herman Balilo ndeko na ngai. HD Hardy Dangangu na États-Unis garçon propre. HD Hardy Dangangu na États-Unis garçon propre. Père K Salarando Salarana Zolela. Nelson da Silva les seuls garçons à Kata Tour Eiffel moninga ya boss nangai Pichu Mangetuka. Laetitia Régine Papu Shakira Beyoncé na Kata Toulouse. Patou Hassan Lour Masanangai. Pire Petit à Maître Rafichi Tenge na Kata Baki. Salon Pep Air Coiffure na Kata Paris. Jires va à la réserve de l'Éternel Masananga na Kata États-Unis Musika. Jires va à la réserve de l'Éternel na États-Unis d'Amérique. Famille va à Mobimba papa va à Oumela Orléans va à Zulu Nyara va à Nakata États-Unis, j'irai se vote à la réserve de l'Éternel. Daniel Obika depuis États-Unis. Daniel Obika depuis États-Unis, relation à Ngaï, guerrier prêtre. Moi, aux États-Unis, à Solo, à Solo, là, garçon qui a cadré foyer dans les États-Unis. M. Juba antivirus, na yende, do Solo, naï, banapoto, à suivre. Merci, ndeko journaliste, na sepeli mingi na remercier Nzambe, ndenge akotani sibiso ce soir. Yango moni na lobaka mingi sabaot Nzambe kombo sabaot ezali kombo Nzambe oyo abunda bitumba nyonso alonga nde babenga kombo sabaot. Vraiment eloko na olobama ona loba mingi mon peuple périt par manque de connaissances. On a bokata mo mon cœur kozanga koyeba ezali liwa ndambo. Par rapport à quoi?
omoni motu tango naza kosenga ba parfum pamba te ezali même verset public o elobi na kati Apocalypse chapitre 8 verset 2 na 6 bande ko nanga na yebisa bino botira attention bolanda Apocalypse chapitre 8 verset 2 na 6 elobi nini ndeko nanga soki bomoni nga nasengaka parfum po ba ange forme ba bande koya yalaki forme ya moto nzamba lobi a créé ba ange na moto oyo ezangi milinga donc bato baza mayele baza ko comprendre makambo na oloba mais mutu aza na boyebi te aza ko comprendre te maintenant yango na senga ba parfum pona ba parfum wana e remplir ka tâche ya kobenga ba ange ya nzambe ou ba archange ya nzambe nde yango moni chaque prière na ngai na yebisaka mutu ifoza na ba parfum po ba parfum wana e benga ka présence ya ba ange. Vous comprenez que nous avons donc le roman qui n'a pas deébélé pour comprendre. Ce que vous avez dans Apocalypse chapitre 8, verset 2. Tina 6, Maramo Bengi maître Djubo, maître oui, na moni vraiment Makambolo, bina biso. Mon peuple périt par manque de connaissances au yolo bagaya solo, vraiment zakolo panambiso zalia solo. Vraiment indépendant. Merci beaucoup maître Djuba. En tout cas, on a des éclaircir biso. Deuxième question dans maître Zali, est-ce que mutu nyonso biso ba être humain boye ba simple batne to za boye to kokipe komona ba ange ya nzambe? Merci mutabo komona ba ange. Ce que tenir Apocalypse chapitre 15 verset 1 tina 3. Donc mutabo komona ba ange. Bato ba bande komona no ba ange liboso zalaki 4 bantoma o bande ko tamona Jésus. Bazalai 4 o babande ko mona babande ko swami na ba ange. Pe na génération na biso yo, biso mutu neti nga maître Djuba. Ta on a mona ki archange Michael na petit séminaire na kota boko. Donc nazalai dia na vision o ya ko mona ba archange. Archange ayela ka mutu ndenge o ange bazali na ba façon mo bayela ka bato. Akoyi koyela yo pa sini moko boye ou ayela kayo na nzoto monika bake mutu ovandeli suna ya gauche bandi kobeta ou ya droite bandi kobeta wana azali koyela par ba forme na kati ya nzoto mutu na corps ya mutu soki olingi omona e okoyi kosala voyage astral o to benga mususu lali ozako o to ba mususu zolota mais na kati ya spiritualité ba benga voyage astral ta mutu alali bongo mbana moko azali komona ba ange pe akoki kobengisa bango pe bayeboye. Mais tellement ba ange na ba keli bango na moto ezangi milinga tellement na moto wana obeya bango zalaka makasi moi mutema kitisa ba ange pampamba ezalité po toza ba être humain mais mutu akobenga ange ko répondre pe mutu akoyoka ange pe akoyoka e. Merci beaucoup maître Ndingo za pour éclaircir biso. En tout cas, troisième question na ngai maître Djuba. Journée de la femme le 8 mars. Mois de la femme, au biso se mukino mba et célébraka journée ya ba maman. Eza malamu to eza mabe. Bon, na koloba liboso ke na koloba mo eza malamu mais mabe na ngo yango. Vraiment bande ko na botira attention. Pona mabe ya journée de la femme. Mama oyo azali liboso na ngai kombo na e Mama Maria. Azali mama oyo aboti Jésus-Christ Nazareth. Azali mama oyo pona biso kutu tokoki kosalela e journée moko na monde po aboti mobikisi oyo azali place nanga maître Djuba nazoloba azali sacrificateur mosali ya Nzambe comme prophète côté bandeko oyo apôtre Paul ba chrétien bazali kobenga Jésus Nzambe siko mamo aboteli bino Nzambe bopesa ata journée moko te po beaucoup misaka ye vraiment botala bandeko nanga nazoba mon peuple périt par manque de connaissances. Journée de la femme ezali journée 666 ezali journée ya ba démon ezali journée oyo ezali kobebisa bana basi ezali journée oyo ezali kobebisa mwana mobali azalaki mobali nano yabi makambo te
akei pe kosala ekobo mwana mwasi nano ayebi makambo te akei kosala ekobo mama aotika mobali akei kosala ekobo mobali pe aotika mwasi ne na ndaku journée wana akei kosala ekobo donc tellement sikoyo ezali journée moko satanique démon ayaki na journée wana mpona nini Lucifer ayaki po asala nini ntango aye alobi ke mpona zwa ba mama bien po bango nde bazo garder bato sikoyo il faut na provoquer journée moko sikoyo utaki wape utaki mopanza ba Syrie place ya Syrie wana nde faux messie akoya babengaki na kombo Dajjal wana koya kubima na forme moko neti ya Jésus bato bandolo ba Jésus Christ yango bomona ba prophète bakomi bele bazali ba prophète ya Dajjal siko bango wana nde basalaki union na bango moko boye ya kobimisa journée satanique moko ya 666 ona ereli monde na biso oyo que Satan aura le temps ya ko vivre na journée moko azui temps ya ko vivre okoke na Bible kombo wana ya journée de la femme ezalité okoke même na Coran côté ba musulman ezalité okoke même côté na biso ba juif ezalité okuta ngo eza eloko moko bo ba inventer ngo po mona bato ya ba 666 o baza ko mibenga so pe ba prophète ou le pasteur donc bazio ngo pe ba kotisi yango na kati ya ba religion na bango ya ba apôtre Paul au lieu que tout kumisa tozo journée moko ya ko glorifier Mama Maria pour ce que kota ba musulman okuta bazana surati mo bo surati Mariam elobeli kama makambo ya Marie soko ke kote ya ba juif bazana na Torah okuta bazolobela kaka sujet ya Marie soko ke kote ya bandeko na biso ya catholique okukuta bazolobela bazokumisa Marie bapese journée moko bo pona bango bakumisa kae mama aboti kutu obino bozobenga nzambe siko mama aboti nzambe bosalela journée te démon Lucifer boponeli une journée pona bosalaka ambiance na bino yango wana bandeko na ngozo mona mutu mususu abio nga naza maître spirituel ou naza pasteur o mona accorder les mots parrain wana ezata na kati ya Bible te les mots parrain eza na Bible te ba ko tcheso so Saint-Valentin les journées Saint-Valentin c'est une journée de démons ceux qui ba bisinga c'est mo boy komoni ya Valentin comme Apocalypse eza nango ebombi te elobi ba saint comme ça vous expliquer ngai maître Djouba tellement ezali ba journée mo satanique même journée de la femme au uti ko le kalio na Kinshasa ezali journée o bana basi ba uti ko bebisa ki vierge na bango ezali journée oyo bana mibali ba uti ko longwa ki chaste na bango ezali journée oyo ba mama ba baby ba papa ba baby ezali journée mo ba pona ki on ka pona démon Lucifer pona ki on 666 et pona ki journée on a pona baye bandenge ni banda kozuaka na basine na bango démoniaque na ba maputa o babimisa ngo kana journée wana ba maputa mo za démoniaque satanique pona ekanga kabana nzambe oyo nyonso tu bazalaki attirer na bonzambe journée ne kanga bango bebisa bango makambo nyonso tu yango zo mona journée wana makambo mabe nyonso zo sa kota mibi vraie journée na bango ko ibeza ka journée ba fête wana so otali na ba Bible o tozobenga Bible makambo journée de la femme ezate na Coran journée de la femme ezate côté na biso ba juif ezalité siko ezali na partie nini botune na pasteur moko il faut asenga ngai débat numéro na ngai ezali 81 30 66 323 donc obengi ngamba mona numéro na WhatsApp ozwi ngai yaka débat na ngai nazana posa na Direct TV po Direct TV okuta na pasteur mutazala wana na plateau po bo solo la makambo ngo bien ya spirituel tout le monde ke ba baza ko mi comprendre mon peuple périt par manque de connaissance pe journée on bozwi boti ngo pe journée moko boye même Marie boti ye wapi bande ko na ngai mama boti oyo bozo benga nzambe siko mama wana pona ni boti ata journée mote pona bokumisa ye bande mon peuple périt par manque de connaissance et ça linga souci makasi pona mona batu baza ko célébrer journée des morts na fête mais journée Marie et banate na kati ya monde. Et ça lui passe mon peuple périt faute de connaissances. Merci maître de nous éclaircir biso par rapport à journée de la femme ou le comment on perd mon kimobimba. Maître quatrième question dans les avis s'il y a 666 na 555 na 999 et la qui signe la spiritualité passée dans la nuance. Merci beaucoup, monsieur journaliste, na sepeli mingi.
omoni toza na basine mobo eza démoniaque pe ezali basine mobo misusu eza démoniaque te eza basine mobo eza otinda mutu na makambo ifo asala siko na kati ya spiritualité na opesa ngo na okota te poza basine mo ebele na ko ecclesia kana basine oyo tunelinga misato wana omoni sine o net ya 999 ezali sine ya liboso o tozali na 999 archange ya Nzambe tozali na 999 non ya Nzambe tozali na 999 non ya Satan. Maintenant sikoyo 999 na lie na yango mingi etindaka mutu a mettre vie na ye na kati ya travail que avanda na vie na ye na kati ya distraction. Travail cela veut dire quoi? Omonaka lelo ke tozolela pays bo eza bien te pays bo eza bien te omoni mutu mususu aza kokoka musuku kote kata o pire te o maite donc azolingaka ke o elo bo esala manamboka elo bo esala manamboka bandana ni koteka mai ya pamba nde okoya komona na mai wana ozoteka Nzambe abanda kobakisela bola mukuna na plus lisusu fosala basadaka ou ba offrande na kati na yango ndoko mona Nzambe komi kofungula nzela nayo ezana batu musuba banda koteka ba mai yango neza na moya 6 ya 999 donc mutu mususa ande koteka mai mena mai wana lelo akomi patron awabiso masa na bande na mai okondima yango te ozomona ndeko nanga siko na kati ya signe ya 555 ezali parmi ba signe oyo ba ange mingi ya Nzambe bayaka mingi na journée wana pona kokomisa batu mibali donc mutalongwa a transformer azala akomi ba mongo manger donc mututanga koma manger ba omba ya baka na jour ya 555 surtout ça 555 jours cela veut dire que ba ange wana ba ko transformer mutu ba komise ba mongo manger alongwe mineur akomi ba mongo mukolo maintenant ce que tango ba komise manger qui manger wana lobite ke azala inacte ba mo ba komise mutu pona ki mutu nae abanda ce ko comprendre tellement biso tozo comprendre yango na nazo ba ke mon peuple périt par manque de connaissance toza ko comprendre loko mo te na kati ya Kinshasa oyo pe na kati ya RDC oyo pe na kati ya monde oyo toza na yango monde mobimba toza ko comprendre loko te omoni tellement spiritualité bat baza ko négliger mingi omoni ngana sepela na oki mutu mo bwa aza pasteur spirituel na ko sepela na pasteur wana mema makamno spirituel to na ba pasteur musuba yaki na banka kuluka mbongo eza kop diame beba kopa boye cuivre beba kopa boye beba donc na simba bible na le cas donc na panza nteke ba nini donc cela veut dire bat bayoka ngai cela kuna donc na komini oyo kuta pasteur wana ndo ndaza mamuta misala ya mabe azo e bato expliquer bato spiritualité te ya mono moni na tie tozoki na ba journée de la femme eza ba marque ba pasteur wana o ba koti na ba monde satanique par rapport na ba pasteur musu baza spirituel baloba mingi ka divinité ya Nzambe na sepela na ndeko moko boye alobi tango akitaka donc azo pesa batu tango ba ange bakitaka ba pesa ka batu ba message donc na sepela mingi na mwa mate ya ndeko wana pona nini lobelaka mingi sur divinité ya Nzambe kati ya bonzambe depuis séraphin chérubin trône donc moyen na bimisa butu ebele wana eza te po bato mingi bakomprendre te siko toye na 666 ndeko na ngai code wana babenga ngo code ya mboka oyo lelo bato baolobaka code ya mboka c'est 666 monde ndenge ezali kokende 666 ezali signe moko oyo Lucifer atambolaka na yango Lucifer tanga atambolaka na yango ekoti tina ba église 666 ekoti ndenge nini mutu nyonso azali koluka lisusu bokonzi bwa likolo te akomi koluka kaka bokonzi oyo ezali ya se okoleka bwe mutu oye na église tel bwe po bateya yo bokonzi bwa likolo bazoteya yo lisusu te bakomi kaka koteya yo bokonzi bwa se ndenge nini okoki kokoma millionnaire okoki kokoma nini mutu boye okoki me po bateya yo nanu bokonzi ya Nzambe soki ozwi nanu Nzambe nyonso ekoyela yo na nsima ndeko mosuku ayembi yango lukana yino bokonzi bwa likolo misusu miso ekoyela yo na nsima
Côté kuna ya bande ko ba mizima balobi ni balobi ngo balobi ke nani itanso la yanso kum babi nzamba lobi salisa ngai nzambe pe na ko salisa yo. Donc biso sko ba jif tellement de spiritualité pour nga na ka ba jif na bomba kate na za ka ba jif na za formé par maître Avantar Manzolo. Donc mon père spirituel Ereashi nanga yango wana po mutu jama ko kozanga Ereashi na ye. Donc ce que Ereashi to mutu bwa bandisa ote ozo kosa qui fait que mutu bandisa za muta misala mabe yango banga bota makombo na ye. Yango na monde lelo comme na 666 yango memel biso journée de la femme. Biso tozo lukaka makambo nyonso zaka na se awa. To somba makuta to renye mikolo wana baba retondi. L'église était baba nyonso to etondi bamakambo nyonso to mabe bandi ko salama yango moni ke nazo ba mo 666 ezali moko boye ezali nini moko boye OK ba maître spirituel il faut to yande to yebo to décoder mitu abatu donc to bandi ko fungwa mitu abatu ke boti kala babilo musu bo sala boye bitina te botu na biso ba maître spirituel to banda boye bisabino po biso to dali likolo ya ba pasteur tozani ba sacrificateur toza ba prophète te po prophète ala banaye lisusu te ba prophète ya basila na monde. Donc soki oki mutu alobi ki aza prophète vraiment totalement boye bise azoki prophétie wana côté nini botuni yango nani pa bimisi na kata ki prophétie na wana ndesko bo comprendre bo bengi ba moni me wa mettre chubizana. Merci Maître Djouba nako éclaircir biso par rapport à 999 555 et puis 666. Maître, avant question nanga ya suka masanga eza malamu to eza mabe. Merci beaucoup à Bomonique na vandi moi minute muki ya silence pona masanga na expliquer bato boy bande kona ngai monde wana kana zoba ya 666 ezali na démon moko. Donc na ko benge démon azali pe ange kota ba démon pona hébreu zo yebisa biso ba ange malamu bali na o mabe bali ezana démon moko aza ange babenga ke Biel wana la kisinini azali ange moko bo ya drink ye muta ya na drink na kati ya monde drink ezaka te masanga donc ni drink eze loko nyonso epesa ba mulangwa. Donc ye mutaya na mona monde siko atambola na masanga ndenge nini to na bagene to na balotoko to na ba oto beta mikolo nini tutu ndenge nini azana trois esprit moko bo atambola na bango wana o dirige bango bakende siko trois esprit wana esprit wana mingi za esprit moko ya liboso esprit wana azala kotaba makako ya mibale esprit wana azala kotaba ngulu ya misante esprit wana azala kotaba mbwa. Siko na expliquer bino yango bien mon peuple bande kona ngai boyo ka ngai o aza maela chima toi na ya zolanda Maître Djouba maloba zoloba na kati ya mulangwa be esprit o ya tinda ka ba démon na ye wana o a contrôler ka so mutameli dream e kota mutu wana trois démons wana moko azala ya makako moko azala ya mbwa moko azala ya ngulu. Siko ba démon na bana ndenge nini monsieur journaliste naza ko ebisa bino. Donc tango mutu ameli masanga eloko liboso 1 mbwa akoki kokamata mama na ye awa oya botie na miso batu aza kosaka na ye liboso wana soni ezali te yango moni mutu so ameli masanga akoki kosuba liboso ya batu azo suba azo mona ngo normal pe aza kosuba wana ndo mutu oloba neta azo mona ngo normal asisi pa kei wana molimo ya mbwa o démon wana Biel aza ange mobo satanique atinda 3 bana na ye bazana kati ba masanga bani to milangwa o ya ngulu aza ndenge nini omona ka ngulu alingaka mingi kaka place yo ezali ya salite nde ya baluka to a tourner to asala nini. Cela veut dire siko ngulu na kati na ye akomisaka mutu ndenge nini
soki mutu ameli masanga omona mutu wana aolinga jamais place à propre. Il faut soki azalaki na bao tobengaka place lieu de masanga wana akobanda kopansolaka bamilangi abanda kosopela bamasanga na banzoto kota moni potopoto alinga tambola na potopoto akoyi mpo vanda ne na potopoto alobi yango seke normal azomona ke nyonso eza bien mutu mosusu omoni ekuta bandi otambola na terase nayebi te mese journaliste soki omona yango nanu tolobi nanga ke maître Djouba Kabal Chief non namona makambo wana tozoloba na ngai yango sikoyo ezali lisusu nini molimo ya misato ezali nini molimo ya likaku botire attention bamasango boomela baesprit oyo bazalaka wana molimo ya likaku sikoyo likaku azalaka ndenge nini soki aza na etape ya nzete oyo omona alongwe asaute na etape mosusu alongwe na etape wana asaute bo jamais likaka kotambola kaka tout bete ya banzete bote il faut sotaka saute sikoyo troisième esprit na mo eza ndenge nini mutu soki ameli milango wana atambola lisu normal te molimo ya likaku elati ye omona ifo atambola gauche droite akomi akei atelemi azongi atelemi donc trois esprits démons wana oyo bien atinda po basirkile na milangwa na kati ya nzoto ya bato yango moni mutu soki kaka ameli milangwa bakalite wana misato ezala na kati na ye molimo ya ngulu molimo ya likaku molimo ya mbwa vraiment bandeko na ngai oyo nazali koyebisa mingi bato bazali mayele nde bakolanda makambo maître Djouba Kabal Chief azoloba donc oyo azali na kati ya bonzambe te na divinité te akokomprendre mpe oyo naza koloba te vraiment bandeko nasepeli mingi bana banzambe donc nzambe atiaki ima na mabota na bino donc nzambe a facilité bino po boyeba bonzambe na bino na kati donc bakosaka bino te balekisa bino gauche te droite te bafungola bino nde ba vérité so bomoni pasteur na bino ya spiritualité te boyebisa ye mapasteur oyo toyokaka kota maître Djouba Kabal Chief bino mpe bosala bobanda kobimisa yango soki omoni ke pasteur na bino aza pasteur spirituel donc aza kobimisa makambo eza spiritualité il faut boyokaka ye mpo baza mpe mingi te na kati ya Kinshasa yango moni ke Jésus kota ntango akoya akowanga na mingi oyo yanga te oyo tosakola mpona ya koboya bango oyo oluka bamaître Djouba baoyo nyonso baza spirituel donc aye mpo azwa bango mpo ayebike wana nde bakei na linie bazolakisa bato nzela mo neti na explike mpona journée de la femme tozwa sikoyo journée mo mpona Marie ça sera mieux au monde vraiment bato mosusu babengaka liboma baloba oui un jeune maître spirituel Djouba Kabal Chief aza liboma mpona nini azosenga journée ya Marie mais il faut koyebaka journée mama aboteli nzambe ozobenga nzambe osalela journée te botikela kote ya bakatholike botikela kote ya bamizima mpo bazala na journée moko bongo bazala na nini ekombo munane surati mo Mariam sikoyo bongo bino bakretien oyo nzambe mpo nzambe ya nzambe bolongola bopesa ye fils bokomisa ye père na ye alongwa sikoyo mutu aboti nzambe yeyo botie ye wapi vraiment nasepeli mingi bandeko na ngai nzambe soki maloba ya malamu ebimi nzambe abakisa bwania oyo nyonso tu apesaka ngai soki ya mabe eleki nzambe atika kolimbisa ngai mpe atika kolimbisa bao basili koyoka na kombo ya Dieu le créateur Dieu unique oyo nabengaka ye na balangi nyonso tu nakobenga ye El nakobenga ye Allah nakobenga ye na kimongo Momiana nakobenga ye na Tiluba Kingani nakobenga donc nzambe na bakombo na ebele vraiment nasepeli mingi na ndenge bosili kopusa na liboso na nga vraiment na mituna oyo nasepeli mpo nazwaka vraiment bajournaliste mingi vraiment bakoka bamituna oyo te yango monga alobaki na l'homme ka bizarre nalinga bamituna eza bizarrement mpona décortiquer bato bayeba yango. Merci beaucoup Maître Djouba. Évitez avant au pesa biso numéro de téléphone ou soit au biso totoni na mituna te pour éclaircir ba oyo ba rolanda émission oyo et puis au pesa biso numéro ya contact na yo nyonso bazana besoin ba contacter M Djouba ba na posa ba yo ka enseignement na yo et puis numéro ni ba ko benga na yango. Oui, mingi bo benga
85 18 74 535. On est allé pour un appel local. Pour nous rejoindre dans internet, au Benanga 81 30 66 323. Pour nous rejoindre sur internet, au Benanga 090 340 74 86. On a directement aujourd'hui maître Djouba yemo ozo secrétaire te wana za ba numéro na ngamo donc so bengi ngai wana ozwi ngamo ko oya CGP zali donc so ye o bengi ozwi ngai comme ça tango yo kutana secrétaire na ngapo na mona ngeza na très facile oyino gana venir au Kading numéro 119 tout près à Grand Marché Zan référence Prince Kassavo so komika na place ya Erana hôtel Mika wana obengi mbamo maître Djouba CG na ya okende secrétaire na ngakenda suyo soko ye na wilero temi na Molière obengi totalement ba diriger au 119 za wapi omona ngai place wana okuta cyber café mon bozali maison ba ketch mon bozali boso wana otuni maître Djouba mbamo ba la kisio donc tuni pemena ba nani maibelanga donc ba la kisio mbamo référence ba bien maître Djouba za côté wana. Merci beaucoup, maître. Mot de la fin, merci beaucoup, Bande Konanga. Nalingika na bisa peuple boye, peuple nyonso ya Nzambe, ke elo nyonso tambo sala mona lié o ba bengi lié spirituel, ndenge bo benga so be église lié spirituel wana, donc il faut botuna. Vraiment to komi pe bon, il faut ko tuna elo bo to sala pona nini, balimbolela bino, ba bente bino masolo te. O ezana Bible te. Oyo ba exploiter yango par ba démon ba ebisaka bino ke oyo ya ba démon po za na makambo so c'est-à-dire nini angélique ba okoka kutunde wana te donc ba expliquer bino eloko moko vraiment na pesi kimia na kati ya ba famille nyonso tu ba o bazobela Nzambe acha guérison na kati na bango ba oyo nyonso tu baza na ba voyage Nzambe akomisa ba voyage na bango malamu ba oyo nyonso tu baza place nyonso tu oyo ezali ya difficulté Nzambe ayeba ko bimisa bango na kati ya ba difficulté wana. Amen. Pas trop à dire, pas trop de commentaires. Je pense que Ngana Bino, Totolanda, M. Djouba, Kaba Juif, antivirus, Nenga expliqué Bisso, éclaircir Bisso par rapport à la spiritualité. Ndeka Nalobaka, et puis sa candidaté, et puis sa pézoaté, pour Ngana Bino, tous la même morale. En tout cas, la cinquième n'a pas oignon sur la ligne www.boyokani à Congo. Oignon sur la ligne site Oyo. Vous s'abonnez au moins massivement tant que mon émission. Pour comprendre que non, M. Djouba Mamba Lobby, n'a pas cette fois-ci public et émission même morale. Public est www.boyokani à Congo. Il y a boss Pichu Mangitu, Papa Social Moté, Maman Vava. Bobenga. Ouais, d'accord, plus. Bobenga M. Djouba Bolbagenote, Boban émission, mettre à éclaircir encore une fois de plus. Parce que nous avons rassuré que non, Azana et Belé à l'Obamé, des cartes courtes qui m'a rassuré à Yangomoni, Monga, et permettre de découvrir Nyoso. La salut, au Nyoso Valinga, Rangai, Nabalinga, Maïtena Kata Mikili, dans le labino à fort. Pichu Mangitu, Boyokani à Congo, Boyokani, Kamobimba ya Congo, Boyokani, site ya Congo. Boyokani Bisotu bana Congo Sito yo kitoko ya bana Congo depuis na koma kotala déjà na koma m'informer Kofinga te polémique ete musique inde